Mbote, bonjour na balandi na biso ya Les Amis TV. Ba gros bisous esika ezwami bino nyonso. Nde bomesaka koya kolamba nga na bandako na bino sanke na benga sanke na toke. Merci na bapene na bino, merci na baremarque, merci na nyonso wa bino. Marakuja, la métisse noire, veli mwasi ya mokuse na makambo ya milai, la reine de YouTube est là vraiment. Autrement dit, babakisi susu au cours des grands, parce que makambo tosala yango oyebakisaka batitre. Donc biso te tomikumisamaka te, tosalaka mosala kitoko. Merci à toi, mon boss Papi Mokoto depuis France, président bana Matongi. Ezala yo Mokoto, babi Mokoto nde fondation, nde makambo edi Mokoto fondation nde makambo. Zala yo vraiment. Et merci à toi, balobi Josiane Diwenge, Josiane Diwenge, mwasa mbebo na kati ya Belgique mingi mingi nde yo nde, parce que jusque là tu solole. Alobaka chez Marouya, si tu solole, moi je solole pas. Si tu solole pas, moi si je te solole pas. Là, je vais récupérer ma signature. Mbote na ba na bafai na nga nyonso, mbote na balandi na nga nyonso, bino kuna nyonso, baivoirien, bamalien, basénégalais, vous me suivez là, non? Il faut abonner, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement ou abonnez-vous dans votre chaîne Les Amis TV. Ah là, vous allez prendre toutes vos émissions. Hein? Abonnez-vous. Je suis là pour vous. C'est votre ami Marakuja. Et mon émission, c'est Mbétologie 100% possible. Voilà. Merci. Abonnez-vous déjà massivement dans Les Amis TV. Nde bokozwa émission Mbétologie à 100% possible. Ne zappez pas. Pas plus, pas moins. Juste, juste Les Amis TV. Abonnez-vous massivement. Voilà. Sans plus tarder, naza na nguli na plateau na nga lelo. Toza toujours tema na couloir na biso kande makambo ezalaka na flat na biso AZ babe ezwami na Kitega 177. Donc mpona baséjour na bino ya Kinshasa, flat ya kosiéger, ya kovanda, a bozala décide obeta musique ya kitoko. Toza na boîte de nuit, toza na terrasse, toza na restaurant olia kitoko, bachambre ya kitoko, baqualité tout kitoko. Toza na basalon d'honneur oyo bomonaki na émission wana ya canapé ya rouge. Basalon d'honneur eza wana, oluwa yango journée mobimba kaka yo bokosiba na mama na kiti na tapi na se partout bosala. Donc awa na AZ okozala dessus te, oyoka musique ya kala, donc ya banda bakoko na biso ti lelo, musique nyonso koluka awa ozwango na boîte na biso. Donc ozala kitoko mpona baséjour no ya Kinshasa. Voilà, awa eza nde AZ avec gérant na biso Olivier Melanga. Voilà, toza na nguli mama mokonzi, la reine mère, hein, ye nde mutu lelo akoexpliquer biso comment kogérer mobali, mwasi akoki kogérer mobali ndenge nini. Yoris Mbiye, hein, hein, yo cameraman na biso, oyo ozoaider moko bino bosimbi technique, yo na cameraman na biso aboya batanga nkombo na ye. Donc toza wana na Les Amis TV. Abonnez-vous déjà massivement parce que bokozwa émission okala te. Nguli, totikeli yo plateau. Voilà. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Bambote na bino nyonso oyo nyonso alingaka Ngoli Biblos Mokutu, mama mokonzi, bafana, grand prêtre ya ngai. Nazokamwa mingi na kopesa mpe conseil na nga mingi na basi ya mabala. Lelo nga na Nguli, naza mwasi, nakota na ndako ya libala, ifu toyeba kobongisa ndako na biso ya libala. Mobali aza lokola bebe, mobali azongaka mwana moke. Elingi eloba te, mama, soki obali omitiki nyonso. Vraiment, lelo na okima mbangu kaka na babasi ya mabala. Basi oyo baza libala, tobenga ba baujana, baosala makasi mpo babotola biso mibali na biso. Alors biso mpe basi ya ndako, ifo tokima mbangu, tozala na bango lokolo loboko, otie likolo na frein, otie likolo na embrayage. Lelo basi, soki oyebi ke mobali esi atie yo ano na loboko, esili, okipaka lisusu mobali te. Ekomaka mobali awuti mosala ya mati likolo ya mbeto, so aningisi yo te, wana ntango opesa mobali lisoko te. E mama, mobali oyo abali yo, wana ntango opesa mobali ata libela melo te, ya na sens te. Mama, otika mobali na yo. Bana mike mikolo bakoma kotia bakisi likolo moto ya mabele, akoma kolia babombo. Mobali alie mbanga, basepeli. Mama, pano kuna ebinde na butu, olia mobali mbanga te. Nde toza biko, tokomasa ba 4 jours na mobali na nga, tosibana te. Toza ba 5 jours na mobali na nga. Yo mwasi libala, obini bapesa mobali bizu te, tendresse eza te pa basi ya mabala. Ndeko na nga, mobali abenga binguli, meka na okoloba na otanga nkombo te. Nguli, meka na okolobela ndeko na mwasi nayebi mbula namoni ye na soutien su te. Mama, oza mwasi ya libala, oboti, oyebi soki kolata soutien te mpo oboti, omelisa mwana libele, libele otieka ma, omelisi mwana na ntongo ma, na butu ma. Papa, ozwa ata tante. Mama, ninge eloba bongo te. So oboti, mobali asimbo libele te, yo ya mwasi ya ndeni. So oboti libele nyonso une année soki combien kaka ya mwana, papa aza su na temps te. Mpo nini okomisi mwana mobali wana mokolo bongo? Mpo na nini yo mama yo okomisi mwana mobali wana ndumba komobima libanda? Mobali asilisa mosala 16 heures akoma ndako 22 heures. Eza faute na yo, eza faute ya mobali te. Ake na bar akutani na bamiyibi lokola ngai na bar. Papa na otika mwasi na na otika mobali na yo te, na okanga ye. Mama likolo ya mbeto fo bosepelisa papa. Toza toza bato. Mobali alemba lemba te, yo moko tumbola. Omoni mobali mosusu alukaka ake komeka, ake ameki atali, faut comparer. Mabolo mabolo eza ndenge nango, libolo mosuni na libolo ya pepele na libolo ekauka. Ya yo ya ndako soki deja eza ya mosuni, papa akendaki komeka pa bana na ya mike mike, atali babi te, ngolu eza eloko malamu, nakangamaka na mwasi na nga. Papa likambo nini? Bana na mike baote bakabelo awa. Mama yoka suki ya maboko banda yo obala, soki otie suki osala nango un mois plante un mois, okangi mèche, mèche esali solo ebele basokola motu lisusu te. Mama likambo nini? Mama likambo nini? Bana ya mike 2 semaines asengi mobali no mbongo apesi ye 50 $. 3 semaines asengi mobali no mbongo ya suki, mobali opesa bongo yo moko mwasi ya ndako olinga ochange suki te, so otali manzaka moya koloba eza te. Mama yo olataka talon, olataka bien, olataka soutien soki okende église, soutien olati ntongo ti ntongo, soutien olataka te. Likambo nini mama? Zonga mwasi, zonga ntango ozali epa na bino. Saint Valentin eleko bobima na mobali no lisusu te. Journée de la femme, mobali asombela mwasi mosusu uniforme, alati mpe chemise wana balataki uniforme, mobali abimi nango. Mama yo tika na ndako, mama yo ozalaka kaka rideau. Mama lelo bafille ya lelo baningani, eza basi ya ndako, alati mwa elongi mwa bamokie, mwa bodimi mwa bamokie. Papa du jour mwa mpe fiere akende ye mpe mosala atavai na ndako, amoni mama mwa nastro mwa libele soutien malonga kaleso malonga. Yo okoka kotanda kaleso na chambre te mpo mobali ayebi kaleso na yo te. Soki atali oyo elamba Jonathan, likambo yango nini mama? Likambo yango nini? Likolo ya mbeto oyebi kobongisa mbeto te. Soki bosibani na mobali, elamba opangisaka likata mobali, ozwi ka singlet Jonathan opangusi likata mobali. Likambo nini ozopesa Jonathan bukabuka, ozopesa Jonathan milimo mpe azotambola na mai ya papa bango na nzoto. Mama change mwasi, fo ozala na kati ya chambre, oza mona petit so na yo na se ya mbeto, mwa esui ya papa eza wana, mwa savon oti wana. Papa kouta mosala aza kase, mobali aza bebe. Mama lelo toloba na voix se, oyo nguli agangaka, oyo nguli alobaka, tozoloba na voix se. Mobali aza bebe, auti mosala, kotie na chambre, kanga chambre, longola ye bilamba, zwa esui, zwa savon, banda korinse papa, opangusi papa nzoto, ozwi mai opangusi esui ya papa ezali, zwa poudre tia papa na nzoto, papa alali na solo ya kitoko. Mobali ozobima solo ya bien te, mobali no chemise col salite, mobali no slip ka mibale auta nango libanda akoti nango na kati ya ndako, otrouve normal. Mobali na nga ntango auti ya mosala alikaki mama na gambela, asombaki silipi na ye, bafi na bango kuna mosala badefisa bango basengle euti wapi? Euti mobali aye na basilipi na basengle euti wapi? Mama fongola miso, kolinga te mobali na ye na basilipi na basengle. Mobali asali, namona camarade na nga, mobali na ye asali rapport na mwasi ya libanda, fie nake na sengle yake esokolela ye, aya ozongisa. Mama contrôle basengle mobali na yo te, oyebi basengle mobali nyonso ezala 4, ocontrôle te bakaleson mobali na ocontrôlaka te, mpo ye mpe moto osomba yango te, ye moko mobali asombaka bakaleson. Mama, biso toza na mboka te, biso toza na kini. Koloba libala elingi loba teke na ke bowumbu, non. Fo zala sévère na biloko ya mobali na yo, fo zala sévère na biloko ya bana na yo. Mwasi ozoyeba kotiela mobali biloko luka mesa te, mobali aolia yo kuna oke luka nasi basili ela sens. Mobali aza na salon azolia, yo oke luka mwana basili. Yebisa nga siko mobali na yo mokwekangami ye mposa mai to nini nana opesa ye moni bokaba mibali na bino. Mama change place, mobali na olia place yo olia. Omoni nga mokona obala na oyebisa tata na otala nga nga mokona obala mobali na mosala esila 16, yango so nalambi chaque 17 heures tondo olia na mobali na nga. Akota réunion, akota réunion, akende matanga collègue, akende place boye, nando ozela ye, tondo olia na ye chaque jour. Mokolo nga na obala, tondo olia na mobali na nga. Doso asisi mosala bike nguli, ozela nga na ndako mpo tolia na ye. Nando ozela mobali na nga, tolie na ye esika moko. Nake na douche, na mimi na douche, pa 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 pa, nake na ye, nakotisi ye, nasukoli mobali na nga, nasilisi na matie likolo mbe tokomosola. Mama nga funda nalala na mobali na ngai, nayeba sola mobali na ngai, nalala na mobali na nga boye mpoka mbeto ye te. Nasenga na Marakuja émission mosusu apesa nga mbeto, apesi nga na mobali. Nasenga mpenza na Marakuja, soki oyoka nga nsima kamera, émission mosusu opesi nga mbeto, otie na kamera, tolakisa ndenge mwasi na mobali balalaka, ndenge batiaka boreille mibale, nde tolala na mobali nga. Funa nalala na mobali na nga boye, nalali na boye. Nga te na o nanga mwasi aza na règle, mobali aosanti ke mwasi aza na règle. Règle eza ebanda ntango na Bible ezala. Yo ndenge oza na règle, mobali akoki kosimba yo te. Règle ezala mwasi na mwasi, libolo na libolo eza na solo. Nde toza atoniki yango nde eza makambo Nzambe asala. Libolo ezalaka na solo, makidi ezalaka na solo. Koma règle no ekoma indispose mobali na yo moyen alala na yo eza te. Ata yo moko eza na sens. Ba bande hygiénique eza nango ozwi kitenji ozwa bakushe okatakata makambo wana esila kala makambo wana esila kala ozwa babande hygiénique otya soki osilisi kitendi wana obwaka tongo kala sa mobali ntango alata soulier alingaka azwa chaussette azwi kitendi na mama ata yo moko bandeko na nga basi totika kokimisa mobali bato baza kingo baoluka mayaka bato baza na kingo baoluka mayaka yaya soki moyibi monene nayebi bamiyibi ebele lokola bajeni buka mbeto azwi mobali na esili okoki koloba aza na kisi ana kisi te ebaloli tendresse na mobali kokarese mobali mwasi ya ndako yebi nde bakarese ya mobali te mito mabe na mobali na omela yango te moko mobali baomela mito mabe na sa banzete akomi liboma akomi olobaloba mpo yo na omela mobali na moto mabele te yebi te ke mwasi fo omela mobali na moto ya libele fo si mobali na moto ya libele Manzaka oyo batiaka oyo ya pamba o mwasi oyebi nani batiaka manzaka te mama soki oyebisanga bolingo nini yango kapo batiaki oyo alliance na loboko makambo nyonso papa fo botala mpe basi afo botala basi ya kobala fo botalaka nano papa nyonso kolukaka tozwa mwasi nyonso kaka obalaka mwasi ah makude fo tikanga vraiment tokoyamba yo lisusu na plateau na biso euh, merci mpona conseil na yo numéro ya telefone mpe badédicace merci nguli tokozongela yo toyebi ke oyaka yo répondre na bainvitation na biso tokima vraimen na nsima na ngonga eh, conseil na yo mpo opesa mwa moke mpona koconclure na numéro ya telefone esala biso bien conseil na nga na opesa mingimingi na basi ya mabala ekoma lokola nazalaki na kikwiti mobali na nga aza awa batindeli ngai okoli ntango na ye toyebaki caractère te makambo na komosala ekoma sepelisa so mobali te me tokutanaki na nzela tosololaki papa fo kolinga mwasi ata kobala mwasi ata kobota fo kotala na mwasi kotala no mwasi tovandi boye tokotalana ya moki epai na bango tali asalaka mosala asokola bilamba asalaka boye asalaka boye mpo oyo ya ndako na bango eza moke oyo okoki kokuta kuna na ndako na ye akomisa mobulu basi mingi bakokomisa mibali na bango mobulu napesi merci mpo tokimaka na nsima ngonga me tozali Tant que Marcouda aza kaka en vie, nga pe ngoli na oya kaka na oleka kaka. Napesi bino nyonso mbote, nalingi bino makasi. Numéro na nga téléphone plus 243 81 58 78 105 plus 243 81 58 78 CSN nalingi bino mingi na bapele na bino esala nga bien eh, na baoyo mpe bapromote ngai ke bopesa mwa eloko bipromese na bino esala nga bien makasi na ozela kaka nayebi keke esimba mabokilo aza ndeke esimba merci bye ok merci merci na bino nyonso bozalaki wana vraiment mpona kolanda biso merci na balanda biso ya les amis tv abonnez-vous massivement nde kozwa baconseil ya bien boye na place ya koderange makakuta monsieur kotaki ntango oza déjà abonné na biso eh, donc oza déçu te hein, bafani na ngai balandi na ngai ya bamalien ya basénégalais ya nigérien ya Burkina Faso, Bénin, donc moi, nabengama partout dans le monde entier. Abonnez-vous massivement dans les Amis TV. Bon, vous avez émission na bino boyenga yenga te. Merci à toi euh, Papi Mokoto depuis France et merci à toi euh, Jonas Ndomba si jusque là tu ne sauras plus hein. Floribert Kalombo mon papa. Euh, merci pour nos conseils. Merci à toi Dadi Manaka yanga ndeko euh, na kati ya Belgique. Pierrot Malanda yo nde mokonzi ya ba terroriste na kati ya Bruxelles. Na baka moto aleki ya remplacer euh, Olivier Makambo na kati ya Portugal. Ba gros bisous na yo Diko de chauffeur ba grand kaka na kati ya Paris. Papa na Jérémy azala yo vraiment. Merci na bino. Merci à toi Dimitri Bongani la formule gagnante. Euh, yo vraiment zala zala pena ceinture la reine de YouTube. Merci à toi euh, balobi neuf lumière ngala mon papa papa na princesse Ngonda mbotama elamu princesse Ngonda ina nini plus na na vie na bomoi na yo. Merci na bino nyonso bozalaki mpona kolanda nga bye nde tokutani mbala sika.